Mbote na bino balandinyo so ya bosolo na politique officielle ndenge boza kolanda biso sika boye ndenge tolakaki yango nde toza komeka kosala pamba te boyebi que période oyo maladie oyo eza kobeta mokili mombezali facilité pona biso même pona bino parce que même bozali banda mboka boza na confinement bato pe bazali awa confinement comme nango naturel eza iso le côté gouverneur alo bazali le côté président alo mais yo moko pona komi batela okoki déjà komi kotsa na kikuku yo moko pona kokima malade pona koboya pe koboma bato baza pembeni na yo na yango wana na période toyebi ndenge Kinshasa ezalaka to vivre na taux du jour toza na mboka te place tolo na bilanga awa na Kinshasa d'abord bato ba na culture ya kosala bilanga te toyebi ndenge ni to se comporta pour ce faire tolobaki même yesu ndem tazalaki mutalibosa kolobanga lobi moto apesi yo verre ya mai otika epamba te faut pambola ye bongo ya lekisi verre ya mai je pense que mutu wana il faut continuer ko bonde la pona ye toza na temps moko très difficile l'amour du plus grand nombre se refroidira mais il est écrit aussi quelque part le bien-être universel c'est vivre pour les autres yango moni biso tolingi to bika pona ba misusu to bika ba besoin za ebele to ko akosala pona batu nyonso te mais mokeo to zui yango nde tolingi to sala quelque chose pona kosunga mutu moko azala satisfait mutu moko bika ta pona 2-3 jours na ebike batu bako interpréter on ndenge na ye biso to ba journaliste en même temps eloko tozo sala il faut to filmer yango tozo filmer on te pona kolakisa batu to kabi mais tozo filmer yango nde to filmera biloko nyonso de koti na cadre na musala na biso yango nde za ko sala c'est aussi une autre manière pour na biso ko interpeller bato bazana ngo mais ils ont du mal à donner va comprendre que il y a plus de bonheur à donner qu'à recevoir l'équipe est là on va travailler tozo matsa banderole pelelo mais en même temps to kolega na 2-3-4 maisons to kotala place nzamba ko aider biso par conduite to kopesa mutu moko mi balemi sato mais mutu liboso to kobana na tegra zali mwana to lakisa bino na télévision ou azaki na problème ya cancer aza toujours sous traitement nano abigité mais na ba période j'imagine na ba difficulté nyonso ye pa kozanga ya kolia todo ça la surprise au kende pa na bango ne serait-ce que kopesa quelque chose et puis to continuer balade na biso pour na dépôt ya kokendo tala bande koza moi communion yango moni moi to le ka 20 ezate pour ça to le ki 20 et que to zape trop confiné kozala malamu te yango mon to za moi boy donc to sala musala ngo bobonde la pe pour na biso yo pe mutoza na ngo ebele mozokanga motema yebaka que soko loni awa eza lokolo loni pembeni ya ebale kotika la kokaoka lisusu te kimia na mabota na bino je vous laisse suivre tout ce qui sera fait sur terrain et puis on va se retrouver après peut-être à chaque étape il y aura des petits mots mais tant que Zonga on va faire peut-être une déclaration d'ensemble où chacun de nous pourra peut-être avoir quelque chose à dire une manière il y a qu'à réconforter moral la bao baza faible kobangate continuez aussi à prier tenez bon Dieu est avec nous il nous abandonnera jamais merci car il est le seul qui n'abandonne jamais peu importe les temps et les circonstances tokokutana à très bientôt bosolo na politique il y a visite ya ndako ebandi ngala tomboli maboko mtaliboso hein ba pe ba tomboli trésor incrédible et pas tomboli allez à tout à l'heure merci beaucoup sensibilisation pour na kolengela ba congolais na maladie oyo eza kotungisa mokili momba ya corona eza kokoba moto nyonso azali leader d'opinion oyo bato bayokaka azozwa mo portion à pouvoir azana ngo pona ko utiliser yango enfin à sensibiliser congolais mo kazolanda biso quelque part azwa maîtrise ayeba comment prévenir pour na refaire face na pandémie oyo Paulette Kimuntu visage autour présenté te po boyebié tozana mois de la femme maladie yango pe betina mois ya ba maman il faut basi pe baloba Paulette Kimuntu bonjour. Bonjour. Alors un message peut-être na ba Congolais ba Rolando na Bunya na Masisi ba Rolando na Bandundu oza libre ya koloba na munoko yo lingi koloba na Lingala koloba na Kikongo message na yo ko pesa pona ko sensibiliser basi na kobanda koloba nanu na Lingala na koyebisa bato ke maladie oyo eza mythe te eza vraiment réel maladie oyo ezali koexiste pe eza kobeta déjà na Kinshasa boyebi tokomi na 65 cas donc eza maladie moko réel ba mama bino nde babengaka bino ba tokoloba nini bino nde bosimbaka liboto donc message on a zo adressé ngo mingi na ba mama bino nde bosimbaka liboto mama bo surveiller bana bien place nyonso bakozala basukola maboko bo imposer bango basukola maboko à chaque fois auti toilette asukoli maboko abimi mwa mutu mukela asukoli maboko il fait comme ba geste moko réflexe to sali mwa mouvement mukeke babo azonga ndako asukoli maboko osomba baso wana ezala mo ba robinet na bani mwa savon liquide mwa savon nini bote na ndako il faut bana basukola bo surveiller bana bien babima bima kotambola mingi te président Zouaki nini mitindo classe ezate église ezate ki toboyi nzambe mais nzambe ye moko alobaki pe tomi batela
Donc place à confinement ya bato belé pour éviter à ce que bana baza to mi batela bino mabama bo sunga ba papa babi marapete babar pesate donc ba reza ko kanga donc papa peut place à kendezate maman penza joie penza bâton na yo penza so papa linga bima hotel mi si bâton lobi nanda kuzonga moi na lingo bima nanda kuzonga to jouer penza rôle na biso gardien du temple on les appelle moi na biso pe ba o etika il faut vraiment to jouer. En tout cas là je m'exprime maintenant en français. Cette maladie, mesdames et messieurs, c'est une maladie réelle, c'est une maladie qui existe réellement. Ça a commencé en Chine, vous le savez, nous croyons que c'était une blague, mais aujourd'hui on se rend compte que cette maladie tue. Et si vous voyez les informations, si vous suivez partout dans le monde, le nombre de cas est exponentiel. Aujourd'hui en Italie, on a dépassé le cap de plus de 10 000 morts. En Angleterre, c'est plus de 1000 morts. Aux États-Unis, c'est plus de 100 000 cas infectés. Donc, c'est une maladie qui existe réellement. Ici, chez nous, à Kinshasa, nous avons atteint 65 cas. Donc, c'est réel. Alors, faites en sorte de respecter les gestes barrières qui sont se laver les mains à chaque fois, distance d'1 mètre, tousser comme ça. Ayez en tout cas de l'eau à la maison, en tout cas, s'efforcer de se laver les mains à chaque fois. Et évitez de se promener, sortez utile. Moi je suis sortie parce que je dois travailler. Donc on sort utile. Pas sortir nous ça permet les petites sorties de rien du tout. On fait fi de ça en tout cas jusqu'à ce que le gouvernement lève cette mesure. Pour que tu aies un petit bampagne na moun. Bampagne na moun na Kikwit, bampagne na moun na BDD, bampagne na moun partout. Il y a beaucoup de bois en quatre vraiment bête ça là. Moins effort, il y a pour respecter ma règle. Qui comme on a moun vraiment bien mais ben bâti la nit na ben bâti la bana ben bâti la papa ben bâti la camarade ben tout balabo ba visite ben zola dia avec tambola tambola pa pa ben tout bâti la sambu nga on va se revoir bientôt quand cette pandémie sera terminée. Je crois qu'on va organiser même une grande fête pour les retrouvailles parce qu'on se manque trop. Merci à vous et soyez prudents. Ezoboma mi batela ya solo. Merci. Merci. Victoire.
Yeah. Bon. Je pense que c'est le tout, non? Oui. Ndenge na banda koloba. Pona maladi wana oyo eza koboma baza kobenga yango coronavirus. Oyo ezali pona kosukola maboko. Oni oyo eza pona kosukola maboko. Na kolakisa ndenge yango eza kosala. Faut sukola maboko tant mosusu ndenge ovandi boye. Er moko olingo simbeloko parce que corona wana maladi wana ezoya na nde tosola na boye yango moninga na lati masque po soki yo oza nango tonga na za nango so toyoloba boye soki kovanda na biso eza pembeni maladi wana ekokote pa na yo na nyonso yo kosimba ekomi na problème ata osimbi télécommande ata osimbi téléphone ata osimbi porte serrure na yo place nyonso yo kosimba maladi ekokoza yango chaque fois sukola maboko. Donc, ceux qui m'aillent sur la maboko ezate komi tumisa to ko salela o chana maboko na l'action ndenge ko sala. Bon, yo pambo sang. Sala lo kwa binozo nika maboko. Tina sima na yo pete. Monique zaka lo kwa savoir. Wana soron barmo. Tege yo pe fungol. Allez, pambo sang. Voilà. Donc ezande ko sala bon. Ezolongo la salité mbala moko. On a moni nde na lobby éviter kopesa na mbote tango nyonso éviter kosolola na mutu na pembeni eza musika 1 mètre te soko moni ba pembeni bo efu éviter ozana na mutu na distance ya 1 mètre ozoyoka et puis soki omoni kozo kosola ok déjà pas munganga kokosola ya kokauka moni ba kokosola mzo ya mungongo ezosila yo okomi na pema mukuse kende komona munganga pona mais kosola maboko tango nyonso na savo soki savo ezate yango na pesi oyo ok hein ça la marabongo de temps à autre biso na bandeko yan toye kotala bino je pense que bosolo na politique ekozonga lisusu soki nzambe alingi donc bozala makasi bobanga te nzambe akotika bino te oyo eza lokola mwa exemple on a pesi yo pe yango oyo. Vous avez fini le... Tu n'as pas pris la photo? Tu n'as pas pris la photo? Tu dis? Si. Voilà. Et puis, oh, ils ont moi ba sardine car pour moi vite fait fongola on a tout là. Les cartons à sardine ani. Quand on a ce besoin d'aller au fond, on a savon mon grand pour nous soulever la main beaucoup et puis le soin les a. Ça va? Toku tanate. Kimia, nzamba batela bino, tega na goya, na goya otala yo, hein? Osambela kapé, hein? Sambela na goya otala, tala makasi, hein? OK, ça va? Allez, bye bye. Au revoir. Merci beaucoup. Bye. L'air est vers le bail qui est noté, Babana Roko Sangai. Yo, la vérité, ça souté. Bonibino. Message est aboué. Mohamed
Bah, il faut vous en avoir distance à Okabwana. Faut pas vous en place. Zala musika ya mutu, zala musika ya mutu. Bozala okangamate zala musika ya mutu. Donc na banda ko loba ndenge toza boye. Batu ndambu kati na bino bayebi ngai. Ngana yeko tala bino pona nini. Maladie oyo boyoki ya coronavirus. Batu ebele bazomona ngo lokwa liseki. Mais maladie wana eza solo ezoboma batu. Awa toza na Mombele. Oui. Eza limité mais quartier Mombele. Oui. Ba journaliste penza bayaka wate. Oui, oui. Bino nde botalaka bango na TV mais bango bayaka te. Mais bo solo na politique se déplacer yeti awa. Pour etala bino c'est que bozo compter pour na biso yango toye. Maladie wana ba expliquer bino yango. Maladie wana yaka ndenge nini. Na ngena bisa bino ka biloko mibale. Na ngena bisa bino o babenga na français mode de contamination na linga leza lolengo ko ikozwa malade. Et puis ami balé na lobana bino ndenge nini ko ikosala po kima malade wana. Ndenge nini malade wana ko ikozwa yango. Ngai ndeko na bino batu bayebi nga naza babenga nga sango. Bo panzana bozala mwa musika. Sango yeyo. Na lobi boye. Mama yo kana soko comprendre ne malamu yo kana. Maladie ya coronavirus ebomi bato ebele plus de 10 000 personnes dans le monde. Pana biso awa toza à peu près na 65 cas ya bato bazui yango déjà. Bato bakufi baza moto basika boye. Maladie wana koko zwango ndenge nini. Ndenge na zolo baboye. Soki nga na bino toza pembeni mingi. Naza na maladi wana soki nazoloba na nzela ya soi ndenge nazoloba boye mupepe na ndenge zobima maladi wana ekote pa na bino yango moni bato bazolata mingi ba masque pona ko batela ta nazoloba moye makambo na naza nango ebima ezate malgré oyo poza nango ngana zo yango ezate ndeti no moni batu baza na difficulté ya koloba pamba pona komibatela ya mibale soki mutu akomi na maladi wana akopesa yo yango ndenge nini akopesa yango na mbote yango moni bapekisi batu bapesa na bambote na maboko te esengeli boyebisa pe bana boyebisa pe bandeko kopesa mutu lisusu mbote na maboko te pamba te mutu ozopesa mbote na maboko bolanda munazoloba nakobalete mutu oyo akopesa yo mbote na maboko tango mususu ye wana kozala na maladi tango mususu yo poza nango opesi ndeko na yo tozwa ndakisa yo moko mama opesi mwana na yo mbote tango mususu yo moko ndo opesi mwana no maladi ezala mobali na yo tango mususu mobali na kokopesa yo to ipo kokopesa ata mama koki pe kobatela ye yango bapekisi bino mbote kopesa na loboko te koyambana pe na moto te biloko nyonso eza contact ezokangisa bino na bato ekokopesa bino maladi yango moni mokonzi ya mboka boyi na bato basangana na baeglize baboyi bato bazala na wenze ebele mpo na nini esika bato baza ya kokangama liboke maladi wana ekotambola mbangu eske bozoka nde nazoloba kolongola oyo wana balobi boye soki moto ayoki bafievre na nzoto oyoki fievre ezozongela oyo ya makasi oyoki kosu na yo ekomi ya makasi awa na ekomi ozoka peme ekomi yo mukuse soko omoni bilembo wana ekomi yeba ete maladi wana ekoteli yo okokende na hôpital nyonso soki munganga atali yo amoni ke bilembo ya maladi wana ezali bakotinda yo na inerbe place bakobenda makila po te bapesa yo traitement ya malamu obika na maladi wana toyokani keba na fievre makasi kosu makasi oyo ezokausa mungongo keba na biloko wana mibale soko oyoki kolemba maboko ezobuka na nzoto ozoyoka lokola bakubatio na nzoto ndenge ezalaka malaria keba na yango ekosala pe pasi yango basengi biso boye tosukolaka maboko ntango nyonso bamai nayebi ke boza na pasi ya mai mpo ntango mosusu mai ebimaka mpe ezokende ezozonga te me na moke ya mai oyo tozwaka sokolaka maboko ntango nyonso na mai bomipekisa kosimba elongi na yo ntango nyonso kotiaka maboko na elongi te kosimba monoko te kosimba misu te kotia mpe elongi na yo loboko boye te yango bapekisi ba tozoyokana mutuna ezali mutuna eza nini mutuna eza boye
tomonaka yo olobelaka mingi makambo ya peuple oyo nyonso ozomona bango nde bafandi awa bazobanga maladi ndenge bino bolobi tosukolaka maboko d'accord mais bato oyo ozomona oyo baza na baposibilité te ya kosomba basavant ya kosa baprotège ndenge yo otiebwe peuple oyo aza capable ya kosomba yango te parceke boza oblige biso siko tokozwa mbongo wapi po tosomba yango estce l'état akoki kosunga biso même na baprotège oyo ofele te toyoki ke comité mondial azosunga bamboka oyo etali makambo ya bamaladi mais soki bapesi gouvernement na biso mbongo mpona nini akoyede peuple oyo te na kose protéger très bien na basavant olobi totambola te tozala na bandaku mais sikoyo tokose protéger ndenge nini sango tolandaka yo tolandaka bamission osalaka tolandaka mingi ndenge namoni yo boye nalandaka oyo yango na ye napose oyo bakestion yo oza molobeli ya bato oyo nyonso oyebisa bakonzi tokoba oyebisa bakonzi zela tokusi nalobi boye toyokana po tosisa awa papa alobi eloko moko ya malamu leta nyonso na mokili esengeli abatela bato na ye soki leta abateli bato na ye te seke eza leta malamu te kosombela bango savon to kopesa bango bamaske ngai na ye awa kolobela bino na nkombo ya leta te na ye kolobela bino lokola ndeko na bino molobeli na bino nabundaka nazosala mosala lokola maladi eye nga naza leader d'opinion ifo na sensibiliser bino ndenge boza mboka eza pasi mboka eza na pasi maintenant bozobota bozotuna mpe leta te bozobota na ndenge na bino botunaka mpe leta te boye te sikoyo lokola makambo ya maladi eye ata leta apesi yo mbongo te tolobi lokola sida yango oyo balobi na sida boyebi lolenge bato bakozwa sida bato bamibatelaka na ndenge na bango bana mike bazamaka biso na koloba te me ndenge tomibatelaka leta apesaka biso mbote te tozalaka mpe na ekenge makambo lobi ezali droit leta esengeli apesa baprotège oyo apesa bagan apesa basavo apesa mpe mai uke bato bamibatela me yoka nanu makambo nga na yebisi bino eza ya motuya sokola maboko mbala ebele boya kopesa na bato mbote na maboko boboya kokuta na boye ndenge bokutani mpo soki maladi ezali maladi wana bokozwa yango zela loba bon eza mpenza motuna te ezali émission na yo eza émission tolandaka nini mpo oyo ya ngai ezali susi peuple ya mombele surtout na wenze ya luza baza trop ignorant mutu na mutu aza na bandako na ye ayaka koteka soki alamuki na ntongo alanda te information te aye awa abandi kointerprete n'importe quoi yango eloko na kosenga na yo na émission na yo beta sete na bandeko ya mombele na wenze ya luza bazwa aventure te na maladi oyo batika kotambusa bainformation oyo ezali ya siri te barespecte makambo. Alors on va terminer toza kosilisa limbisa bato mosusu baza na tembeke maladi wana eza te limbisa te eza question maladi bato mosusu baondima te ke maladi ezali preuve neke tomoni nanu image moko ya bato bazobela tomoni yango te tomoni image ya bato bakufi tomoni yango te yango moni bato bazodute sala bo explique ngai elo zela nanu koya na nga na yawe eza volonté na nga moko leta moto atindi nga te nga nasaka na leta te nalobi na bino ndenge avant même moto azwa eloko na kopesa kabwana na motu 1 mètre bozala ta musika namona bato akabola 1 mètre zala musika ya motu 1 mètre nga na koya place yo ozali zonga na nsima nga na koya toza musika na koya ok toyokana sikoyo yoka boye nalobi na bino kosokola maboko ntango nyonso na savon
kopesa bato mbote na maboko te ata ndenge ozoteka awa soki opesi mutu eloko zala na réflexe soko ozongisi eloko wana sokola maboko soko sokoli te maladi wana ekoboma yo soko ozondima te eza ya solo maladi ezali ekoboma bino soki mpe mutu akufi na coronavirus bakolela matanga wana te bakolongola ngo bamona morgue bake kokunda ngo ata na butu bakokunda ye famille na ye bakomona ye te ere yango eboyoka so bozomona ngo liseki bokosila kuna bato bazokufa na Italie lobi bato 1000 personnes bakufi siko bakomi koleka 7000 bato baza kokufa bato baza kokufa lokola kosokola savon ezali kosokola maboko ezali kosokola ngo na savon ozwi savon munganga nde kosokola nango nasengi na muta tombola loboko te toyokana nalobi na bino botombola loboko ngai moko na kopesa savon na mutu napesi yo savon baluki osali nini okay. Koto otikala place ozali bato atikalaka place yo ozali koya koto te oyo nazopesa bino eza ya gouvernement te eza biso moko na émission tosala nde tosangisi makoki oyo na bandeko bosolo na politique tosangisi bopoto ya kopesa bino donc nalingi komona te mutu abuja ya koto toyokani bokosukola maboko na savon ya munganga mikolo nyonso mpona komibatela kosisango na nzoto te kosokola na nzoto te eza kaka ya maboko napesi yo savon okei mama kamata te baoyo te oyo tokabola te mama ke te mama kosenga te nga nazopesa soki kozwa te otiki mama kende eske nga na ye abovote ngai eske nga na ye kosala campagne oke mbala moko naboyaki mutu atya loboko te bolongwa soko ozwi kende soko ozwi bolongwa bokende makambo esili awa so ozongi mbami baye nazotala kosilisa ngo te non nakoloba yango on y va bien ndeko ya emetre kosukola maboko kokebisa pe libota po bato bazomona ngo lokola likanisi bazomona ngo lokola liseki mais ezoboma mpenza ya solo moto na kuwa na yameka kosensibilize bato yango mona yaki lelo natala bino tokaboli mwa ndambo ya biloko tozalaki nango nzela eza molai tokende totala mpe bandeko mosusu. Merci. Tozaki un peu na moi inquiétude par rapport à la décision au gouvernement Zouaki, mais heureusement que parce que vous savez, nous sommes dans un pays où les hommes mikakatano, les hommes makasi. Majorité de la population est dans la katia souffrance. Mais les hommes de kakandé pour continuer à battre la mission. Mais ils ont question de prise de conscience. Il y a tout un Congolais par rapport à il y a épidémie et bakoto ça peut et aux amalam pour l'intérêt de la mission. Très bien. Ça va? Na bombela gyo ata mo eloko. Ça merci. Bonjour ndeko boni. Ça va? Sukola maboko hein. Ambale. C'est parce que ninga mo ya vivre. Solo na politique. Na utina luza kuna na tala ba mère. Yango mona préféré ki na roleka. Na leki bato ebele mais esprit na ngai tout tika pa na bino na pesa bino ba désinfectant. Bao baïba qui va mesure tena mais la sensibilisation la mesure pendant 2 minutes et puis je sais que vous êtes éprouvé, j'aurais appris que vous avez matanga non. Si tout na matanga ndé en contamination et cause à la paix. C'est par rapport à ça que je voulais. Pensez à un désinfectant mon corps.
Voilà. Ya. So ezali clip à Falinde ozokota. C'est un clip à Falinde okoti. Bosolo na politique de passage. Ça va papa. Maramba coronavirus c'est la réalité. Je pense que mingi bayebi wa msupe bayebite. C'est vraiment une réalité. Bora ngo ezo boma penza. D'abord regardez bo vandi boya da faux yo ebite 1 mètre. So 1 mètre était loisir. Distance à Bonalélia, pour ça la moi mouké, respectez 1 mètre. Voilà, 1 mètre bon normal. Le wa boza ma ezate. Moi ya ko laver ma boko na ma ezate pour na kidiba ermo poko simba tête, ermo poko simba portail, ou to simba chezo mta simba avant yo, ou éviter. Pour se laver ma boko régulièrement pour na komi batela, protection ezala. Eza moi makoki na biso amuké. Ya moi kosomba tant mutaleka ka futi moi mbongo to bombi to sankisela bandeko yo. To lobi que tout ça la moi quelque chose. Donc il y a un très facile pour nous saler là. Bah on a 4000 francs. On a 4000. Le to soma 1500 mais le comme 4000. Na moi muké to kabola. Kuna to kaboli plus de 100 pièces yango to kabola père. Au tiango normal, pas ça simbela ngai. Soko na oka boy cop vidé. Et vidé. Donc awa de ande zabo yo mo batel na yo déjà. Tout ça là de temps à autre. Où est-il allé ailleurs? Copé vide. Pesanga mususu. Je vais répondre à des questions. Ouais. Courant maïna courant pour foutre pendant 2 mois. Té ba koyate. Wana les instructions pesa mi likole loba mi pe. Pesanga nyonso. Bato balai kaka, bato balai te ya moi pas on a compté bango déjà. Il est pas là. Ah. Et ça peut vous. C'est la kit one. Et ça peut m'asseoir. Et Sili. Ok, des questions. Ce total est bien, même la transport de Ovan, le Roma est maîtrisé. Par exemple, si maman a un mène pas en MTT, le suez a se contaminé de mon abonnement au soir au Pissaramoni. Voyez la contamination mingezo ou ta partie à Zolo na Munoko. Na Maboko. Et on va lobby, kozana na gant, toko sokola Maboko, kozana masque. Sokoza déjà na masque. Ata bo vani mi balé na mutuka. Sokoza na masque bo. Ozana désinfectant na yo. On bateli ata tozana boy. Parce que ngana ko va no boy ata na oloba. Danger ezate pona na masque. So ngam na contaminé na bateli yo. So yo mto contaminé ngana protéger. Ata to va no boto sola. Po ngana na. Personne na longoli nde likami kumi. Vous comprenez? Dans la place on est normal. Donc on a 1 mètre wana lubande que non faut que zala na ba cache. Zala na cache ne. Voilà et puis ko zala désinfectant to sur la mai na maboko ya nyos. D'accord, merci beaucoup. Dans CPL. Allez, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. Allez, au revoir. Hein? Normalement, la CPL. Wapi Sultani. Sultani na tiki. Afin na kama télévision elle ya mwana député de modèle na mwamba iso na mwamba de potail Daniel Sap wapi dans les télévision afin na kalo baba n'importe quoi elle ya mwana biso to mona yi na mwamba de potail iso na mwamba de potail Daniel Sap on sala musala potail azawa bosukola kaka maboko mbale belé ndenge bovandi bo mabe faut bozala na 1 mètre 1 mètre bozala na 1 mètre bosukola maboko mbale belé bomi batela penza ya solo surtout bomi batela famille ezala ngobila longoli confinement eza gouvernement lo mais confinement malamu eza yo moko soko ebi komi batela nde malamu polo biozala utile pona ngato pona yo moko to pona famille to mi batela nana hein biloko eza biloko to banda osomba ba 500 francs lelo moko eza na 4000 francs donc biso pe tozana mbongo te eza mwa lisungi muke tozana na bandeko awa kaka soki mutaleki na émission afuti bandeko baye bonde to sangani to bite to kabulata na baoya biso te oya yo oyebi nenga kosalela no
Naebi. Ça n'a pas ta expérience. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Merci. Il y a coronavirus. Merci. Yango ndenge ndeko asaleli wana. Yo moko sala penal. Oleki Daniel Safu. Oleki yenga na lobaka ye. Apinga kate. Balola pena maboko. Voilà. Apinga kate ne tala posa na ye yango ya. Ouais yo. Bodo mwamba ezani na edo potai. Ngana na député te ko benga honorable. Ngana journaliste. Sultan ezali. Wala wota manena sultan mai bata yebi te so totala katala. On est dans sultan dozio malama. Zama mala pambola bakisa ebele. Oh vas-y dépasse pas. C'est la peine lengwana. Sans un sultani. Oh, ben facile. Bourgmestre na yo kutapesa au secret ata o bourgmestre moni tata na o bourgmestre azali. Eza ko sukola maboko. Ça opesaka papa ici. Ça représente bon respecter la distance. On y va. Et s'il y a Israël Mutombo. Israël Mutombo. Kwanza bilo wa wenyewe.